Peuple congolais, na onyo sur notre colo awa. Vous êtes censé appeler la politique na bino. Oboye ba politique na bino zelo kanini. Nazali ko senga bino bosa na violence ti. Bolanda politique na biso. Oboye ba ndenge nini politique na biso ko tambola. Vous allez malade. Constitution na biso. Boko tapé ba chiki. Botanga bolanda politique na biso zo tambola. Yamboka na biso. Violence ti. Tango bokoye ba politique na biso zo tambola. Vous allez appeler la paix. Vous allez étiquette. L'Afrique peine beaucoup de monde. Bon, on a de la politique. Mais bon, on a de la politique. On a de la politique. Et les alatés. Vous en avez. Et ça va qu'en François, il y a que vous défendre la patrie d'Abino. Patrie d'Abiso, tout défendre. Patrie d'Abiso congolais. Le peuple congolais, ça pour l'Abiso, le peuple congolais. Bon, on a de la politique. Vous allez avoir la politique. Bonanda motuti abengi bino apese bino mbongo a corrompre bino no peuple congolais ba corrompre bino te bana mboka bozala na bolingo ya mboka na bino bolinga mutu akoya ko défendre bino pe wo sepela bozala bana ba kende ba école bozala ba famille ba futa bino mbongo bokende musala bo utangisa bana bokende ba chiki bo bana bino ko se tout nini tango bino bo landela politique te peuple congolais bola muka botala banani boko voter. Ba député ni boko voter, ba gouvernement ni boko voter, ba na mboka, boyeba o ni boko pesa avantage, po bino bo sepela, po biso ne to ko souffrir peuple congolais. To linga na to sa motema moko, mais to landela ba oyo basali ko linga ko bebisa mboka na biso. Et to tala ba ko sa mboka, to souffrir pe bango, to tala ba politicien oyo basali ko bima biso na façon moko to ko se retrouver, to soutenir. Mais tous la capacité adversaire il y a politique ou il y a battu mon songolo papa tous la ini peuple congolais mungala musowili mupende mutetela et coloniaux tous ça na kota ba kombo na bino sote parce que ngamo congolais tous ça toujours ba congolais tous la ini tous soutenir mo na toujours cause la maïle pour la politique pour défendre mboka na biso tribité na tribité peuple comme tous a toujours na amour ya ko soutenir pour défendre mboka na biso Congo est le papa basi na mi konza mboka bazaba oyo biso to poni bango biso ne to poni bango to chaka mboka bisika wana pe tango to ko bondela po bango bazala biso ne ko décider bino ko weba mo konzi boko voter weba mo konzi a cause la quoi pesa bino bana bino ba de bien na koza nga pe maloba parce que na pas sur wala na partager bino ensemble na poto pour soutenir pour la maïl na mboka na bino bana este partout na mboka mwima toza toujours na danger na ba bisika tout na ba province na biso mais to ko banga le côté ceux que toza ensemble na ba province na biso na ba frontière na biso musawili mutetela mo Congo mutu abandono mongala mboka na biso to kangisi to comme ensemble on a côté et le quoi les autres na biso to zonga na esprit ya ko défendre tribu on a biso moko to ko zonga pa na biso mboka poto sa mboka na biso te mboka sa poto sa mboka na biso te to ko zonga pa na biso mais ceux qui to sa unité to défendre mboka na biso mais ba mi konzi wana na ko zonga na bino ba mi konzi wana pe muyibi wana na lobi muyibi wana akozonga na bisika na ye azongisa mboka na mbongo na bino yibaki biso ba peuple congolais tozala idi na subi wana tokomona bino prochainement et to partager ba idéologie belé pour na ko défendre ba muyibi amere akozonga na prison. Merci. Obengani, on peut passer nos pour cause de la politique. Bimis Bakri Pinayo, Tomoni, mais bien aimé, les solos qui ont été dérangés, ils ont les Kamboya, libération, il y a Kamere. Tout le monde passe nos dans Albanie en tant que nom de Dieu. Justice Yamboka ya Congo,
vous allez kotambola malamu te moyibi oyo bauti kolibela moyibi oyo ayibi mbongo ya peuple congolais ayibi mbongo ya bana mboka crise eza na kati ya mboka bakondane na prison akozalaki te te azali obligé atikala na prison azongisi kutu mbongo oyo bakangelaki ete oyo ya peuple congolais baza na nzala. Il a fait que quelques années, un an en plus, ndenge azali condamné moyi oyo kamere azala na prison bapesi liberté provisoire. Dans quel sens? Quel pays? Peuple congolais ba combattant ba diaspora nga passé Norbert na ko défendre mboka ya Congo na ko défendre congolais même awa na poto même na mboka Kamere c'est un voleur. Il doit retourner en prison à cause de la acquitté. Mais Kamere ndenga zana a Mouyibi. Kamere c'est un voleur qui a détruit toute la nation. Kamere c'est un voleur, c'est un bandit. Un criminel. Azali ko mériter à kota boloko. Na ko pesa un exemple. Ba petit ba sheke o bazana kini wana. Ba kanga bango na boloko. Ba tinde bango ba ko sala bilanga. Peuple congolais bona na ngai mboka na bino moko bakangi bino batini beko ko sala bilanga ba sheke tout bana kini bo comprendre bana kasai bana mouvement Congo mobima na est esika ba bo bino mais ba peuple congolais bakangi bango batindi bango ba ko sala bilanga et ba miyibi oyo bamiyibi o ba kamero ba o libérer bango ba financer bango na ba est wana ba bo ba peuple congolais ba soda ba la banda cause ya kamere na mbushima bato ba la banda cause ya kamere na kananga akamwena nsapo a cause ya kamere. Est-ce que muto aboye moko mona ya kotambola banda ko sepeli que justice na biso sa ko sala? Non. Mami Rose Mutombo ah Mami Rose Mutombo corruption mo on détruit le peuple congolais, on libère Moïbi. Mami Rose Mutombo peuple congolais a ébi Kamere a Moïbi on libère un adversaire qui va détruire notre pays. Peuple congolais Kamere a kozonga na boloko liberté plus on a ba pesi asa contrôlé là j'ai ce peuple congolais liberté plus on a ba pesi ici ka avandi à Kobimate, à nulle part. Là, j'ai ce peuple congolais pour vous comprendre que Kamere a sa liberté, a sa contrôlé. D'ici à Vandi, d'Inga Kobima, d'un côté, le peuple congolais a Kinyon. Mon Tokobang, c'est le peuple congolais. Le peuple congolais, tout ça, toujours la force. Il y a un mot à biso. Peuple congolais, na onyo sur notre chukolo. Vous êtes censé condamner la politique na bino. Vous voyez la politique na bino sur le panel. Vous allez aussi na bino bosa na violence ti. Bona la politique na biso. Vous voyez ba ndengini ni politique na biso kotambola. Vous avez malade. Constitution na biso. Boko taper ba chiki. Botanga bona la politique na biso kotambola. Yamboka na biso. Violence ti. Tango boki ba politique biso tambola. Vous avez appelé Bappé, vous avez étiquette, l'Afrique peine pour qu'il mobile. Bon, la politique de la mission, et bon, la cause de la mission, la bataille travail la politique. Et les alatés, vous en avez boulé. Les savez qu'en France, il y a que vous défendre patrie de la Bino, patrie de la mission, défendre patrie de la mission congolais. Ma peuple congolais, ça pour la mission, ma peuple congolais. Bon, la politique. Vous avez la foi de l'étiquette. On a mototé à bengi bino, après c'est bino mbongo, à corrompre bino, no peuple congolais pas corrompre bino te. Bana mboka, bozala na bolingo ya mboka na bino. Bolinga moto akoya kwa défendre bino, pe wo sepela. Bozala bana bakene ba école. Bozala ba famille.
bafutaka bino mbongo bokende mosala botangisa bana bokende bachiki bana bino bakosertifie nini ntango bino bolandela politique te peuple congolais bolamuka botala banani bokovote badepute ni bokovote bakouveni ni bokovote bana mboka boyeba oyo nini bokopesa avantage po bino bosepela po biso nde tokosouffrir peuple congolais tolingana tozala motema moko me tolandela baoyo bazali kolinga kobebisa mboka na biso pe totala bakonzi ya mboka tosouffrir mpe bango totala bapoliticien oyo bazali kobima biso na façon moko tokose retrouver tosoutenir bango me tozala kaka te baadversaire ya politique oyo ya bato moko songolo pakala tozala ini peuple congolais mungongo mungala musowili mupende mutetela ekolo nyonso toza nakotanga bakombo na bino nyonso te parce que nga moko congolais toza toujours bacongolais tozala ini tosoutenir mboka na biso toujours kozala mayele kolandela politique mpe kodefendre mboka na biso tribute nalobi tribute peuple congo toza toujours na amour ya kosoutenir po de défendre mboka na biso congo eloko makasi bamikonzi ya mboka baza baoyo biso toponi bango biso nde toponi bango totyaka bango babisika wana mpe ntango tokobondela mpo bango bazala biso nde kodeside bino bokoyeba mokonzi bokovote boyeba mokonzi akozala po apesa bino bana bino bade bien nakozanga mpe maloba parce que na pasi wana na partage na bino ensemble na poto bosoutenir bozala mayele na mboka na bino bana este partout na mboka mwima toza toujours na danger na babisika tout na baprovince na biso mais tokobanga eloko te soki toza ensemble na baprovince na biso na bafrontière na biso mosawili motetela mokongo moto abandundu mongala bamboka na biso tokangisi tokomi ensemble mongo na kota te eloko wana ezozanga biso tozonga na esprit ya kodefendre tribu mpo na biso moko tokozonga epa na biso mboka poto eza mboka na biso te mboka eza poto eza mboka na biso te tokozonga epa na biso mais soki toza unité todefendre mboka na biso me bamikonzi wana nakozongela bino bamikonzi wana mpe moyibi wana nalobi moyibi wana akozonga na bisika na ye azongisa mboka na mbongo na bino ayebaki biso bapeuple congolais tozala ide na suki wana tokomona na bino prochainement mpe tokopartage baidéologie ebele mpona kodefendre moyibi amere akozonga na prison. Merci.